Te na bino nyonso balandi ya Bilema TV kaka ndenge na misana kolobela bino bosabone vraiment masepeba lelo tozali bongo na commune ya Balema précisément na Ipene na avenue Mai Ndombe epai wapi micro na biso ya Bilema TV eye bongo koluka Papa Claude o avandi na avenue Mai Ndombe oyo ye vraiment asiliki pe atomboki na makambo ya balwa oyo baza ko voter na niveau ya parlement la biso makambo etali congolité na makambo ya dot ya 500,000 euros elongo na ende bokoyoka nini o eza na kati na Papa Claude. Bonjour. Bonjour maman journaliste mais nakoloba boye makambo ya biso ya bacommunauté oyo toboyi te ndengi bozopesa balwa wana mais il faut boyebaka emplacement nini bokoklasse balwa wana oyo ekofavorise mpe biso parce que ntango bokopesa balwa wana biso toza bacongolais oyo ya biso ya Congo démocratique soki lelo oyo tozwi par exemple nazali mutu moko aza femme ya tanzanienne brazzavilloise française banini soki naboti mwana wana ya mwasi par exemple tata ya mobali yango est-ce que akozala na droit te na kati ya pays oyo epo ya ngai ya Congo atikala kaka na France aza mpe na droit ya kati ya Congo puisque aza mwana na ngai moi suis congolais c'est normal lelo eye po abala awa bino bo privé bokoki ko privé te pour la double nationalité ezalaka te il faut abala parce que ça pays na ye onga papa na ye akotami na mboka wana toye kozonga na makambo mosusu ya balwa na biso kaka ndenge bobakisa wana ekomi ya mabala il faut boye donc ezalaka 500,000 non bon ya dot basali na loi oyo ba adopter nanu te mais bake nango po ba adopter est-ce que loi wana eza malamu ou bien eza malamu te po tomoni en tout cas kobala likambo kobala ekomi pasi na mboka na biso ba facture ti likolo ekomi kosenga ba doti ba mituka ba groupe ba télévision ba makambo ebele po na yo etaki papa moboti loi wana vraiment po na yo eza bien ou bien eza mabe. Bon, maman, loi wana quelque part eza bien, mais plus que la plupart eza mabe. Surtout aujourd'hui sur 100%, tu repères ça bien na 20%, mais 80% eza mabe. Kasi ya mabe wana ndango te sakola toyeba mabe pourquoi? Elingo banini. Mabe wana eza ebele. Na banana no moi bien wana, bon tokota na mabe. Eza bien parce que tozwi tribu nyonso biso nyonso tokitisi yango na 500 wana parce que moto na motu moye asenga na ndenge ya tribu na ye eza te oyo alingeli na valeur wana ba $1000 $2000 $800 eza te 500 wana eza bien mais sikoyo eko 500 ngo ntango bozoloba ngo il faut botiaka mpe boyeba na bajeune garçon bajeune ya biso ya bacongolais misala eza te na Congo opesa bango misala te ebela bachômeur soldat fonctionnaire bozofuta ye 100,000 francs mais akozwa $500 wapi kwake mibala wana ya dot wana omoni ke pasi eza place wana boboma biso bacongolais pasi bopesi biso misala te soki toza na misala lelo oyo bazofuta ngani puisque $500 wana oyo tolobaka tovote na parlement na époque ya l'ancien président Joseph Kabila soki bino baparlementaire kaka bino babomi bolinga soko ndimaki yango lelo oyo na loi bopesi ya 500 na ngai aza capable ya kobala mwasi parce bazofutanga $500 na ngai ozo comprendre lokola misala eza te bofutanga $500 te ngai fonctionnaire ngai soldat ngai chômeur classe mpe bachômeur mpa tozwaka ata mwa bajeteur ba $100 ezalaka te mpona kosala économie mokoni mpona kebala mwasi wana $500 eza nango mabe poske bopesi biso misala te vous créez ma société, ma avantage social est té ou biso to vivre nango pour to ko bala bato wa. Place on les amabe. Sikoyo to kota na place mususu. Toza ko kende maleme. Mbongo wana me mbongo wana ngo bino ba konzi bozo favoriser peuple te. On se favoriser peuple a vous appelle avantage. Et là on se bandana na fondation. Que nous tombons l'élévation mais
bino grand peuple wana tobengi ke bakonza minene bozoti yo bala biso na mwa 500 wana bino bozolia combien ba milliards ba millions na bokomi même constater biso ba petit peuple moi 200 francs nanga bofuslater yango siko mokolo nini ngai ya kozwa pona koma na ta ya kobala mwasi na 500 $, bozoloba wana 100 $ kuti na okoma nango te po 500 mokolo si bafacilité bino ke mbongo oyo ezalaki na niveau ya likolo ba 1 000 $, ba 200 000 $, ba 150 000 $, mais bafacilité yango ke ekoma na 500 $ po garçon nyonso oyo abali nanu te oyo aza koluka kobala alika ndenge nini ya kobala te yango na uti koloba ke bofacilité biso eza nango bien mais facilitation bango wana donc babi na 500 $, bango mo babalaki na combien ti lelo bazobala na combien ese na 500 basalaire na bango oyo tobiki bazolia ba millions ba milliards ese ngai ata ku 500 on bafutanga salaire wana na uti oloba nga fonctionnaire nga chômeur nga eloko nazwaka eloko te mpona kozwa 500 mokolo nini na nde bofacilité biso mpona bala omoni ke bobominga na okoka kaka te seke na 500 $ mpe yo okoka na oka pe te bana na yo mpe baokoka kaka kobala te na 500 $. nakokoka yango kaka te mpo ekosimba kaka te parce que mobali oyo aya kobala lelo oso bafutaka ye 100 $, mokolo nini akoya kobala mwana nga na 500 omoni ke ekoka kaka te ekosimba te entre temps boye koforme su botya biso na pasi mpola nini bokoforme baaventurier ebele na bana na biso ya basi e na aventurier moko akoya boye bon nakomi na ye mwa bon 500 $, bon nasala nanu doti nini ya predoti naki fiancé wana ye na predoti wana ye par exemple apesi 100 $, nabengi mwana ya 100 $, aprofite na ye aya asakala ndenge na mwana nanga asente yake na ye po 500 $ wana bafutaka ye pe te mokolo nini akokisa ngo po abala asundolika mwana nga mwana kimi omoni teke bokotya pasi na kati ya mboka biso toyambaka bamikumba bana biso baka zemi tobokola bango tovanda na bango na bapasi oyo nyonso tokontinue antuka ekosimba kaka te na 500 wana ekosimba kaka te puise bachomere eza makasi chômage eza makasi na mboka misala eza te kolia pasi bino peuple biso bapeuple tokosouffrir bino bakonzi bobandi likolo bokolia biso no bapeuple boboyi memi mbuma nguba oyo biso toliaka oyo ya esukaka wana tozwa yango bino bozwa koboto yango bomokolo nini tokokomaka mpona na niveau bino bozoloba wana antuka kosimba te nga mpenza nga na mwana na nga nakolinga te deuxièmement lisusu oyo troisièmement zela na mwana na yo bapeuple congolais baza kolanda biso partout dans le monde na mwana na yo na 500 $ ndenge bakitisi ya dot wana mpo baadopte na loi wana te mais eza proposition ke lobilobi soki baadopte yango ke na 500 $, est ce que ekosimba te parce que eza likolo ekosimba te ou epa na yo omoni ke mwana na yo bakoki kobala ye na 500 $ wana te bon na 500 $, na lobita oloba bien bapesi moto asuka na mosala to chômeur azwaka ne fiske ata 300 $, moto oyo azotravaille moto asuka azwaka 500 $, wana ekoya kosimba po akosala ekonomi na ye ekokoka po abala mwana ozo comprendre mais tant que bosali biloko wana te nga mpena na boyi yango po ekosimbaka nango kaka te mponi na oya kosa po abala mwana nga ekosimbaka kaka te likambo mosusu nakotisa na kati kaka makambo yango yeba mabala wana olobi ke 500 $ na dot oui mais il faut boyeba ngo ke tribu na tribu eza na marke nango esengaka selon coutume parce que droit coutumier ekufi te ata bobiso bacombien de droit ya marke nini droit coutumier kozala kaka dès la création ya mokili droit coutumier ezalaki même Jésus-Christ na droit na bango ya bachief avivraka yango oyo ata kotanga na bible abike oyo ya droit ya malamu ya coutume ya malamu bozwa ya mabe bobwaka toboyi te tokendaka totalaka me est ce que Jésus abwakaka coutume ya bango bachief atikalaka kobwaka yango te ti asalelaka elingi koloba ke bato na bato baza na ndenge na bango na coutume na bango selo ndenge babalisaka bana na bango balokele baza noyo ya bango batopoke bakongo baluba baswahili baza noyo ya bango tribu nyonso ezala
coutume na bango pour na kobalisa mwana na ndenge $500 eza bien mais bien yango na biki faut kopesa bato misala faut bato ase banda bien wana tokosepela nango mais tant que wana eza te tokosepela te parce que coutume ya kosenga selon coutume na ndenge na ye entre temps 500 bosengi olere sikoyo ngai parent na bi oui 500 ça va mobali ye wana andimi na ye mais sikoyo biloko na kosenga na droit ya coutume naye tosengaka bilamba basani tutututu wana omoni teke ekoleka $500 wana na kosala perte koleka $500 wana obosenga ya droit ya nini ya dot biloko na kosomba ekoleka 500 ekozala ta ba $2000 sikoyo na kokosengisa wana ndenge nini eza pasi soki 500 ya dot yali sabi biloko na marché na suka kosomba biloko nyonso wana tine basengaka na suka esuka ata na $150 ata $100 ngai mpe nazwi mosala salaire na ngai bofuta nga $500 nga moto asuka na Congo $500 na kozala kapasite ya kobala mwana nga mpe papa na kozala kapasite ya kondima libala wana nazwi mbongo mais soki nataki biloko wana nyonso eza te nga mpe na papa ya mwana na koboya na mwana nga mwasi seke mpona yo elingi koloba ete $500 oyo bakotia na enveloppe eza likolo to eza na se siko baluka mpe koluka nde nini ya facture mpo omoni na bamabala mosusu bakoma kosenga bagroupe bakoma kosenga bacongulateur ntina banini bamoto bamituka ça dépend omonake est ce que libala eza koteka mwana ube libala eza nde symbole mpona yo libala eza koteka ube eza symbole libala ezali symbole ezalaka mpenza koteka mwana te puiske totikala komona marché moko te batekaka bato ndenge ezalaka kala l'époque na biso ya colonisation oyo ke tosalaka marché ya tipo na zandi ya Zanzibar bateka bato epai barabe bakenda na bango bakoma baesclave baaméricain bazwa biso bacongolais tokoma baesclave tokenda partout wana ezalaki esclavagisme nde bakoteka bato mais biso na libala tokosala yango te tokoteka bato te jusqu'à présent tomona jamais na Congo to na pays étranger biso limitrophe ya Congo bakotekaka bato na mbongo boye ezalaka te na libala na biso tosala na biso na ndenge na biso bacongolais libala ezali symbole batekaka moto te mais toyeba ndeni tokoki korange mbongo ya libala dot ezalaka part po bolobi 500 wana mais sikoyo badroit oyo tosengaka libala à part dot badroit po baosenga boa mwa nini groupe bavelo babiloko wana nyonso wana misusu eza yango bien mais so totali bien to baninga na nga mpe biso ya famille tolongola na biloko wana na place ya libala okosenga groupe te okosenga papa tosenga tobanda osenga kolema lelo ekomi ba groupe sombelanga biloko ebele eza malamu te en tout cas toboma yango okosenganga mutuka te okosenganga moto te o transport topesaka na kati ya mbongo topesi transport ozwa mwasi namonaki ye te aye sava esili mais nasomba eloko nasomba moto nasomba groupe nasomba voiture mpona libala ezalaka malamu te nasenga $3000 $5000 mpona libala ezalaka malamu te oteka bato te otekaka bana te leta loko tie na 500 bongisa biso ya peuple mpe na ndenge na bandi koloba wana moto ase banda kozwa $500 ya salaire wana akokokisa badroit ya libala mais droit misusu tosengaka ya babiloko elekaka ebele soki tozwi 500 oui ça va mais sikoyo badroit bokosenga bagroupe banini omoi te ekoleka 500 osili otaki ngai na chômeur ngai bafuta ngai $50 bafuta ngai $100 nakokobala ndenge nini merci papa lobi ye akokoka te ata na 500 na epa na ye vraiment eza kaka ebele toza kaka kokoba na émission na biso toza mpe kaka na papa Claude mais tomoni ndeko na biso ya mobali oyo aza nanu elenge nanu aza kopera tala kaka na basake na ye ndenge aza koteka na babiloko na ye wana mais azoluka mosala ndeko oyaka kusana pembeni na biso ndeko aza kopera aleki auti ko azoteka babiloko na ye bomoni awa saki eza pembeni awa ye moko mpe aza na saki na mokongo ndeko mpona yo oza nano elenge
mais kotala yo boye oza na basaki na mokongo oza na basache na maboko oza koteka mpona loi oyo balingi bakotisela biso na parlement ya makambo oyo etali dot ya $500 mpona yo vraimen taka elenge omoni yango ke eza malamu obi eza mabe. Merci mpona motuna bawana eza malamu mais bani na koréduire babien oyo basengaka babien doto wana comme bakupe électrogène biloko mosusu selo coutume babiloko wana comme bagroupe eza recommandé te coutume eza na biloko na bango oyo basengaka mais bamoto bangombe bani coutume ezalaka symbole makasu nini biloko wana fo basiste yango selo coutume congélateur leti bamoto wana na coutume ezalaka te sapata $300 seke mpona yo vraiment mpona yo osepeli ke loi wana basali eza bien loi basali eza bien mais bamela susu kolobela makambo etali biloko oyo bapesaka wana comme bamoto baekolo mosusu toyokaka bangombe bani wana ozala plus cher par rapport à $500 oyo basengi. d'accord toza kaka kokoba toza mpe tomoni lisusu bamama na biso bazali toyebi te soki bamama bakondima koloba na micro na biso tomeka mpe estce loi wana vraiment oyo ezali loi oyo baza koluka kokotisa yango na parlement baadopte yango ke eza malamu ke $500 mwana abala estce bamama etake bapara tokoyoka bango mpe tomoni bamama awa kaka kolanda mama toyoka te oyo nini idie mokie mama aza nango. Mama bonjour. Boni mama malamu komona yo vraiment ndenge oza koteka boye na bassin na mutu na ndunda mpona yo vraiment loi oyo balingi kokotela biso na parlement ya koadopte ke $500 na kati ya enveloppe place oyo ezalaki kobala mwana na $1000 place oyo ezalaki kobala mwana na $1000 na $500,000 na $150,000 mais l'état na biso balingi basala baadopte yango batia 500 na kati ya enveloppe baya kobala mwana na yo etake mama est-ce que loi wana eza mabe obe eza malamu? Eza malamu. Loi wana mpona yo osepeli nango ke baya kobala mwana na $500 na ndeni te nalingi babale na $1000 na $1000 seke epa na yo loi wana ya $500 eza bien te eza bien te mpona nini po eza mokie nazotangisa mbongo ebele tozofuta na baminerval eza mokie seke mama yo olobi ke loi wana eza vraiment mokie yo ozoteka mwana na yo ubie libala eza oteka te nazoteka mwana te me tozolanda selo tonde tozofutela minerval epana oke loi wana eleka te ekosimba te sava toza kaka toza kokoba toza lisusu mpe kaka na mama na biso tomoni mama lisusu mpe alobi ke loi wana vraiment mpona ye ekosimba te mama mbote mama mpona yo loi wana vraiment omoni yango nde eza mabe na sepe nango te osepeli nango te mpona nini loba vraiment eza na pasi nga nazomona neti boye natie sani na mutu nazotambusa ta bakomi leveni nga natamboli likoya kotambusa ndundu oyo lobi nakotangisa mwana na ngai yo mobali oya bala mwana nga na $500 na sansi nini bongo bambongo nanga badepense koniso naosala boye na pasa boye na motoki boye sikoyo ebala mwana nga na $500 ekosimba te pona sola tali bambongo minerva kolia na bango kolata na bango ngai mwasi pauvre boye aleke tasa moneke bokilonga yo bala mwana nga na $500 mbongo eza mokie tala pasi tozomona pays na biso mama yo ozoteka mwana na yo ubie ndeni libala eza symbole ubie libala eza marchandise commerce mpona yo eza commerce nazoteka mwana ngai te kasi mobali akoya kobala na mbongo oyo esengeli oyo biso tokotala badepense biso tosali kobana mwana nga atangi baklasse na ndenge kolia na ye makambo nyonso soki oye na $1000 soit mwa $800 naza na kapasité ya kobalisa mwana kasi na $500 eza mokie eza mokie $500 eza mokie eza mbongo ebele te mpo so natali na pasi ya modele boye makambo nyonso ezotambola te kolia ya pasi makambo nyonso ya pasi na pasi soki nakanisi bapasi nyonso wana yo ya mobali yo kobala mwana na $500 esimba te mpo lelo ekoma oye na mbongo ya libala oye nango yango tokosalaka badepense seke kaka mbongo baoya kobalela mwana yango mpe kaka nde bokosomba preske mingi ekoma bongo soki totali na mbongo na pays na biso lelo ekoma bongo mpo so totali
lelo oye kobala mwana biso dépense biso tosala mbongo oyo opesaka yonga tosalaka dépense po bokomi osenga na baparti bacongélateur batv wana nde yango te basengaka biloko ya libala oyo basengaka neti banzunga mafamille libala bosembo nyonso oyo nyonso ngai nayebeli babiloko bato na bato basala kuitimi na bango ongai biso toza bakongo toza na kuitimi na biso bato na bato basoli baza na kuitimi na bango bangala mpe baza na kuitimi na bango eza sali pa ya kuitimi ya bato siko mpona yo lwa wana eleka baadopte yango bie baadopte te na lwa wana vraimen oke bafacilité vraimen bana bandeko na biso ya mibali mpo oyebi ke biso basi mpe tokomi ebele ya toobala te me bafacilité tâche te mpona makambo ya bagroupe wana bacongélateur ebiloko ebelebele wana bo wana nde yango te esengeli kolanda selo kuitimi ndenge ezaleli na logique nde bamama biso babalaka na kala yango mpe bakomema na ndenge wana kasi na bambongo tele ba $500 ntuka wana vraiment eza moke moto akokotya mwa 1000 soit mwa 800 wana nde sava ok bino moko boyoki ndenge mama alobi sava tozokoba kaka tozokokoba bakommentaire na bamama ezosala bien mpona kotala balwa oyo bonjour mama mama mpona yo commentaire na yo eza nini mpona makambo etali $500 ya dot mama merci nano ndenge micro baladere eleki mpona loba na 500 wana bapesi toboyi te leta abandela nanu na kozongisela batata misala batata baza misala te kaka biso bamama nga kutu natekaka libanda nalingi nabimisa biloko na nga na tanda kaka biso bamama nde tozose débrouiller sikoyo ye leta aya kokata ye azobokolela biso bana akokata te wana eza likambo ya famille mutu atie ya ye montant oyo alingi me ezala exorbitant te ya koleka wana nde mabe me 500 ye moko leta atala nanu 500 mpo mutu famille biso banoir tokoma soki dot ndenge wana papa leki opesa noko opesa kingandi opesa famille mobimba basepela mwana akei siko $500 wana elobi nango mama aprécédé ngai yango nde tozosala ke tosomba biloko mpo tosala fete po famille esepela bakamarade basepela ye gouvernement ngo bapese nanu $500 asa aorganize fete ya mariage soki akoka baadopte nanu te me bakotisi yango bazolinga baadopte yango parceke kotala ke bajeune ebele bazokoka kobala te meme biso bana basi mpe libala ekomi mpasi nde atali amoniki alobi te aluka akotisa lwa wana na parlement baluka nde nini ya koadopte yango mpo ekita na 500 mpo biso baafricain libala ekomi commerce bagroupe bazosenga na bamabala batelevizio bamakambo ebele te kosenga bagroupe batelevizio wana bazolekisa mais 500 mpe eza moke po parent mpe akosala ndenge nini totikalaka nango so na maboko te nazoloba po mpe na balisa totikalaka nango na maboko te ata 1500 ngo 2000 totikalaka nango so na maboko te tobénéficiaka nango te todépensaka na kosala bafete ye likambo kaka ya munene bapesa bapapa misala po soki bapesi bapapa misala makambo ya badoto wana ekozala ezaka symbole te papa aza na mosala te misiko oyo ozoloba kaka topesa bapesa 500 baadopte te noki te kopesa mobulu na mboka noki te baparent bakose revolte ndenge bataximene base revoltaki ekozala bien ekozala malamu te esengeli baadopte loi ya bien me ya 500 wana te toboyi biso baparent toboyi en tout cas mama alobi ye etake para asepeli na lwa wana te parceke aza kotangisa aza kosala badepase na hôpital toza lisusu mpe na ndeko na biso wewa awa aza nano elenge azosala mosala me ti sikoyo ndenge azali nano abali te me tala ndenge aza konyokama aza koluka kaka ndenge nini asangisa mbongo mpona kobala ndeko bonjour bonjour mama boni papa imezali mpona lwa wana vraiment ya $500 wana mpona yo omoni eza ndeni oui en tout cas lo wana ndeka tolanda na betando eke toyokaki yango mais eloko tosepelaki vraiment te le problème eza nini wana eza makambo ya coutume lelo na libala eza $100 mbongo oyo bayaka nango na dot eza mbongo oyo bazongisaka kaka lisusu boyambi famille oyo baye kohonore bino donc mpo na ngai $500 wana en tout cas esali mpena mwa mabe. Deuxième élément, tant bazoloba bongo awoma te ba facilité net ba jeune moko boele ba bon simba ba $5 $10 moi facilement à cause ça seulement ikonzo na ba
mon moi 500 na ye aki asali pe ba aventure na ye abali aye na mwasi lobi musala ezate donc ekosala ke no lobi tomona ba jeune ba boti bana ebele donc bana ngo lobi ba yo zwa susu ba yo kuya susu na nzela ba komba shege ba makambo ya bongo pona ngai nalingi naibisa honorable oyo ayaki na loi wana eloko akosala ba créer nanu ba condition de vie bato bafutamaka bien soki moto azofutama bien ye moko akoyeba sango yango kende kobala mwasi na ye olia apesa $500 le mosusu ekosopa ye akotia ata 1000 bien 1500 babiloko mwa bongo donc ide moko azalaki nango yango wana. En tout cas, ndeko alobi po na ye vraiment loi wana vraiment pe eza nango bien te parce que kotala soki bo adopter loi wana lelo keleki na parlement na biso lobi ba jeune na biso akoluka kosala ekonzo aluki abali lelo abali na ngaliema lobi abali kuna na kimbantseke lobi okuna ake na ntsele seke akobanda kobala partout ba aventure ekokoma trop yango wana loi wana pona bango bino moko boyoki ba mama balobi ba papa balobi ba jeune balobi elongo na papa Claude kaka nde tozo ko ba lisusu na ye kotalisa makambo ya loi na biso pe tozo kende ko shite na ye papa yo moko yoki ba commentaire ya ba mama ndenge balobi pona yo vraiment conclusion ya suki ezali babongisa nanu bazwa ide ke babongisa loi yango bien puise loi wana ezosimba kaka te tala moni na bamama bakomi kotelemela yango eyo mbongo moke nasali balalesi bana nanga na mpasi tout kaka mbongo wana yango wana bakosala bakoyamba bino bapaya bokoya do ekosimba kaka te alors que omoni ide nanga na bamama mosusu oyo bazala na motu ya mwa makanisi ya bien balobi nini il faut bobongisa nanu sociabilité d'abord ya petit peuple so azozwa mwa mbongo na ye na salaire ya 500 wana nde akokoka kobala bamakambo nyonso wana anteta bokozwa susu bokotiela balwa wana kaka bokitisi sikoyo valeur ya babiloko basengaka to basengaka biloko ebele biloko wana wi so bosengaka ta 12 ekotikala kaka 12 mais valeur nango baprix nango kuna ipai tokosombaka biloko na bazandu bamagasin bani ekita pourtant bokoloba lwa tofuta 500 mais est-ce que bokitisi biloko na bazandu babiloko basombaka bilamba baveste basapatu banzunga mafamille banini est-ce que ekiti lelo tomona mupika ndunda ya pamba oyo tosobanda kosomba 100 francs ekomi 500 1000 francs sikoyo ozomona teke eza malamu te il faut bokitisa yango epopesa petit peuple misala tozala na faveur ya kobala bana wana sino te toboyi batonda bashege batonda bana batu ya basi babeba ebele biso pe bamosusu tokoya kobala yango na bajeune wana toboyi ke lelo okokutana na kenda na bali mwana matata poni ese matata poni olinga na bala la 500 kasi loi na soki ba adopter kolinga ngo parce que kokota na parlement soki parlement ndimi loi wana pona bana nyoso ekokota nango wiso bakotisi yango na ye mutu aye nano na ide wana est-ce que ya balangi nano na 500 lelo so baile 500 na mwana na ye ya kondimango te biloko ya kosenga amoni teke koleka 500 bozoboma so biso babato oyo tokoya kobala bozonyokola biso bato oyo tokoya kobala bana ngo na ba 500 wana po bambongo eza te pasi eza yokonine balobaka na lisese ya mokie ndenge tokokola banzembo mosusu mpe baka bato ya likolo baliaka mapa bato ya se baliaka ngongoli bino boza bato ya likolo yo moto oye na loi wana zwa ta na yo parlementaire oza likolo ofutamaka combien soki $13,000 lekabila nda ofuta oyo ya lelo nayebi te so bakitisi bino na ba 12,000 so $11,000 eza kaka ebele eske ofutamaka $500 baministre baza likolo apart baprésident république tala na bobino bato ya likolo boliaka mapa me biso wana se ozomona teke tokoliala biso ka bangongoli oleba otikela biso ngongoli na biso boye susu boye tina se bobando arrache bangongoli na biso ngonga nini tokokoma po toyaka tobalabala yango na ba 500 po ngongoli nange eza $50 $100 nde tokendaka mosala na kodébrie bacharge bana classe banini ekoka te na otikalaka toujours zéro ata $1 etikalaka te na kobala ndenge nini ata bino moko ezokanisa te
bozala na mayele bobongisa bokitisa nano biso kaka biso na se tokende bien. Merci papa Claude na kotosa vraiment invitation na biso ndenge olekisaki biso na merci. Merci maman ngani na remercier yo parce que biso na yo eleka malamu ezalaki na besoin na nga nayaki Merci na bino nyonso bozalaki ebele kolanda biso partout dans le monde tokomi bongo na suka vraiment ya émission na biso epai wapi toyaki lelo na avenue Mai Ndombe kolekisa micro na biso mpona kotuna makambo mayema ekoleka mpona etali dote. Merci na bino nyonso, merci na docteur Van Bisika ozali, merci balobi mobali ya mbinga mobali ya pembe kuna ozali depuis na États-Unis d'Amérique. Merci na yo ndeko Bruno Nzela oyo ozalaki wana kaka mpona kolanda biso. Merci na bino nyonso oyo boza kosoutenir biso na mosika mpe na pene. Merci na cameraman ya pembe mobali ya mandefu ebele oyo azalaki na nsima ya kamera. Ndenga na bino lisusu tomonani soki nzambe ayete baya la prochaine occasion.